Donc, là, Kolo, le Molobilom, à multiples casquettes, à Koebae, qui vous allez, et belé, vous pour cette visière, le Vino Pono Rolanda. Mag FM, Yamokolo, Alelo, Ongaï, Naye, Lissus, Kope, Sabino Basango, Yambo, Cannabis, République démocratique du Congo, Otolinaramine, Kassiava, Kobane, on a Pessibino Mbote, Pekimana, Yova, Zambia, Solo, et Zanamabotanapi. Tofungol basango na biso kuna na komini ya Kisenso. Population ya Kisenso azali kolela nzela na bango oyo batongela bango ekomati na suka te en plus pe nzela yango ezali ya kobeba makasi population azali koyeba te ya kolelepa ya nani alelepa ya autorité congolaise bameka mpe kotela bango nzela oyo nokite baronyo koma susu makasi koleka. Toanda ba detail na commentaire a Justin Soki. Tela Toyebi toto benga yango nini basi o population quartier de Bonhomme na TTP ding ding na Kisenso bazali komona tozali awa na nzela oyo bandela na trema crevette na so de moutoir de Bonhomme e bimati na route de la paix na Kisenso ka sia ko kamwa pe ba imboka bazali komi tout neza ke pona nini misela nzela oyo bandela na trema crevette pe suka nango awa na 16e rue na de Bonhomme pe continuité nzela za kobe bandenga ko sakana te awa soki vula e beti mai oyo tondaka awa kondima te ndre piscine na Bethesda donc ezan rakaka ni ange akita awa kuka mwa population ba lelune mikro a Mag FM. Awa, zela ozo mwona, soki mbule beti. Etonda kana mayi na ndenge ya jete. Mayi yekota kati awa bagaraji basala kakutu te, boyo bateka kawa bakima. Kuna nanse ba mususu balala kana banda kute. Neti bisu, toko mwko lai ligolo ba moto. Mama presidenta le kakao, premier dam, ekol na ye za kotoyi. Me ale kakapeka na mabuloyi. Yangonde kangusanga na mabulo ndende donc agenda amona gate na lobi mabete me na lobi vérité tellement bi lobi ke panza sango yo selini omoni po ba kozamboka bazali et puis ba leka penze la o ba mona ngope menzele o bozo mona aweza bien ma eto na kawa tout ça la transport ya na telemika a na zumu po na katseka a apenga 1000 francs Naba tutu mema isusu naba wanya mikongo Poto katisaba ngoku na Pwazu ape sambungu So na ena butu na mwenye mae ye tondi Kakota moto na tiki ngoku na likolo Awa na luki posuwa ya kukota na nenga sima kuna Pona devye mae yo ye tonda kaa Po awa eza plasu mbwe kande umonya ngobya mbwe So mbula kaa ebeti Sege batu nyoso bakimba ka basi fo batomula bilamba po bakatsa awa Pasho yo ebiza e banda le loti e umeli basi ba ya kozozozo ba mesure e ba ya ko sala to mona kana biso ba ya kati awa iza ka mbula mukie mai fo etonda banda ba sala terrasse moko iza na avenue terrasse wana nde e créer psko e bele ta terrasse wana wana iza ko tonda terrasse iza suna sendenge iza la kati Sur le premier mbula te mukie maya ngai fo na tonda maya zo kotelanga awa baya kaka te papa na ngai baya kaka ba konza ngo pe to lembi to bene la ba pesa ka pe bango mbongo e bimaka nde to yoka ka ke mbongo ezo bima ba osala nzilati hein baya kaka soki ba ko renforcer mabanga na venue oyo baya ko chela biso Ba kondiye, bino moko bomoni boyo kindenge population bazali kolela pardon bo sala quelque chose pona kosunga bande kwa kote oyo surtout kenzela oyo koki ko servir de route secondaire pona ko bimana po matite to ko kinena Gilles Brasserie pe ko diminu ba mbouteje na boulevard Lumumba o toloba kite tolobi 100% information malou a toujours Mon bangi na messe Salma Kikuna na cathédrale Notre-Dame du Congo sous le patronage ya regroupement politique AAAP et kamamana mona mboka tonika kushiku pona ko soutenir population ya Est ya RDC ndenge bazali ko kufa na massacre o ezali ko salama e pa ya ba M23 to landa je pense son ki a azala ki wana na compte ya Mag FM Sous le patronage au représentant chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Tony Kanko Chiku, autorité morale et regroupement politique, alliance des acteurs attachés au peuple AAP, cellule éveil, paix éveil patriotique C7 et AAP, et organisa Kimobangé na messe pour la paix na cathédrale Notre-Dame du Congo, où est-ce là qui a l'intention, et bande Konabiso en Nord qui vous paie par victime, nous soit guerre et est en Boka Congo. E sengel weba ete misa oyu musambela kie moko tete episkopo mokambi yamba katoliko na Congo, son eminence kardinal Fridolin Ambongo Besungu,
elongo na ba Christo ebeli ya mba katoliko pe population ba ki etuluku ezoki pe participation bo autorité politique ya mboka Congo pe mwa na mboka Golf Kizola ndongo moko kati na lisanga AAP azala ki présent avec impact na idéologie pe na micro ma ke fe mazanga ki malobate a communiquer bouyé sangani lelo on a mokonzi ya autorité morale tonique en Kushiku TKS pas autorité morale na biso ya AAP et puis à partir encore à tel que dans l'Est, toujours fait la trop. Bandali Kambo et Bandi, Oibambo les sali. Donc depuis 96, guerre aux Océlatés. Peuple a besoin de Koufa, Bandi Kambo Koufa. Donc on a que non, tu as besoin de pas en Zambie. Tout là que ça colle dans la bise, pas c'est besoin pas en Zambie. Dieu c'est en Zambie qui a sa solution. Pour te montrer mon temps, solution ça t'es. Donc on a dit Tina, tu sais rien, mon collègue Lelo, que bah c'est un qui n'a plus ce nom sur mon ambou quand on sort au Yaya. Tu sais mais là, tu tiens ma boule on a c'est. Tocha miso likolo to senga tanza bazwa solution ya guerre ou ya est pe na ngambo na bango regroupement politique AAP na jela cellule na yango ya VIP et patriotique C7 bazanga kite ko pesa message na population ba ki etuluku ko sambela pona kimia na Congo du jour au lendemain comme les sept dans l'eau l'amour s'est dissous au berceau de la haine. Voilà donc les raisons de notre rencontre en ces jours si particuliers. Demandez au Dieu omniscient d'assagir par son onction d'orientation nos dirigeants politiques et de mettre hors d'état de nuire tous les traîtres, espions et voleurs qui affaissent notre langue de développement. Ah oui, ngonga ekoki bula matari elongo na bayi politiki ba kambia bitonga elongo na population to telema to sima na loboko na loboko elongo na nzakomba pona ko défendre drapeau national pe kobikisa ekolo na maboko ya banguna oyo bazali déterminé ya kokabula ekolo Congo biteni biteni pe kozengisa kimia na bandeko na biso ya est mboka Congo lokola AAP oyo ezali exemple à suivre o toloba kite tolobi 100% information Malou a toujours. Bang FM et Sali constate que Bapon Mingi ou Sungrabiso Tokat Saba Rivière Mike Mike a na ville province ya Kinshasa Bapona ezali salité makasi surtout na sena yango yango ezali ko empêcher circulation ya mai ki tokopé yango ezali na base ya ba inondation ebele a na ville province ya Kinshasa. Laetitia Mizegile na compte ya Mac FM commentaire. Barse ya pon mingi oyo esangisa ba commune tope ba veni tope ba quartier ya ville province ya Kinshasa ekoma nango boucher na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona soki okomi na première rue okomona se ya pona etonda na milangi pe salite kasi ezwa nango kara epa ya ba autorité ezala na ba komu susu kaka ndenge moko yango ba kinwa bazali komituna eske ba autorité ba monaka tope ba monaka yango te nde yango ekoma ko créer ba problème mingi surtout soki mvula ebeti ba inondation ezali ko salema na ba veni tope ba quartier po ba se ya pont ekoma boucher moye mai e circuler malamu ezali te population ba komi konyo kwa mana oyo etali malaria po bosoto etonda wana makasi na yango population bazali kosenga na ba autorité baye bananu kosala service moko oyo kosala ke ekura katope sala ka suivi ya base ya ponyo son avis province ya Kinshasa po modèle o ezali kosala salité ezali kobebisa beauté ya Kinshasa boye kitoko tin Tokomo romona mingi mingi lelo population congolaise nyoso akomo ko préférer ko sala na ba Pierre Tombal na place ya ko sala la ba ikulusu ndenge tozake ko sala kalakasi Pierre Tombal importance nango ezali nini Mac FM amemeli biso ba importance ya ba Pierre Tombal et pona nini lelo ezali important ya ko sala la ba Pierre Tombal tout
Kala ezalaki soki ozali koleka kote ya basimetiere komona bazipiki ba mabele to ngomba ya mabele mati batie kulusu likolo yango pe ezalaki kosala ke facilement bokoki ko perdre adresse ya mutu na bino tomboke okunda ye tope ezalaki kosala ke bakoki kolususu koya kokunda mutu likolo ya mutu tope bakoki koya kotimola mutu na butu po bayiba bilamba ya kitoko oyo mowei alataki tope bayiba cercueil ya malamu oyo bakundaki mowei na yango kasi Lelo tozali komona ba cimetière ebele ba bongisi yango kitoko batie ba carreaux pe ba pierre tombale etondi partout batu nyonso bazali ko préférer ko kunda bandeko na bango ba tia pierre tombale likolo pe ba bongisi yango malamu kasi yango wana rédaction ya Mac FM e kitaki e pa bandeko oyo basalaka ba pierre tombale pona koluka koyeba ndenge nini musala ngo ekendaka pe pona nini batu nyonso bakoma ko préférer ko salela na bango ba pierre tombale ko lilite koma lelo koma batu bakoma ko ko vu ko cha batu likolo batu mais ce que Pierre Tombalo che baroya ko cha Pierre mutulisu likolo te ya moni ke utilisation ya Pierre Tombalo toi assurance Pierre Tombalo za ko garder moweyi na bino pes pour que no tiki azala les années des années batu basomba na bon le toteka na biso toteka na biso baka parce que za conjoncture ya moi yebiga pays na biso a part sa crise mondiale za mais ce qui crise ba c'est crise za la ki na ngote to noteka presque chaque Toyoki yango malgré tout bibi loba laisser les morts enterrer leurs morts kasi respect pa ba wei ezal rapé malam utang bokuninde kona bino bokoki kozonga ba mikole belé broya avec ba pierre tombale facilité à ko retrouver adresse ya tombe naye ezali pe moyen ba kundali susu likolo ya ibembe ndenge kala ezalaka ezalite pe surtout soki déjà bosali kavo boche pierre tombale moyen ba ya susu ko d'intérêt yango po ba yiba soit cercueil soit bilambo moye ya kufi nango ezalite yango wana ezalipe très important kokunda bandeko na biso na Pierre Tombalo po ezali koyede biso to sala suivi na bango même na mikolo ezali koya General Blaise Kilimbalimba oyo ezali patron ya la police provinciale ya Kinshasa solaki na ba motocycliste nyonso pe azongiselaki ba oyo bakangaki bango ba moto kasi mobeko oyo bapekisaki bango ya kokota Gombe yango nde eza kokontinue kaka tolanda ba detail na commentaire Ba responsable ya ba association ya ba motocycliste ba yamba maki epai ya général Blaise Kilimbalimba commissaire divisionnaire adjoint ya police na ville ya Kinshasa masolo oyo etalaki plus kozongisa ba moto o ekangamaki na commune ya Gombe kasi général Blaise Kilimbalimba lobi a maintenir décision na ye ba moto na commune ya Gombe e kokoto lisusu te Pona ko contrôler mouvement ya ba motocycliste nyonso ba limite e pesamaki général Blaise Kilimbalimba kaka ndenga lobaka moto akoki kozala likolo ya mibe kote ye moko aza na contrôle la situation nyonso na kati ya ville ya Kinshasa a peselaki ba responsable ba motocycliste oyo po ba benda pe baninga na bango matoyi azali pe parent aza pe moboti aza pe responsable po mesure oyo ya kokota gombete eza ya sikate yepe muto abandi yango te akuti yango mais ezalaki na ba delimitation toyaki kobundela kosenga ye bakoka kozongela ba delimitation ndenge ezalaki na arrêté ya gouverneur ndenge tosengeli ye ndenge a accordé yango sans kokanisa mingi asengi biso mingi te asengi biso botosi alobi boye soki totosi ba konzipe ba monike totosi ye akosengela biso batikela biso ba oyo bakangamaki ba moto ekangamaki wa akostika yango atali kuta moko tokufuta te Simana yango ba moto oyo bakangaki bazongiselaki bakolo moto ba moto na bango tala yo moto yebaki police na maramba mabe bosana po tala yo moko ordre ndenge zo salema batangi plaque ya moto bazui kolo moto ba pesi na kombo na ndenge sengeli soki ngoko se la police makambu etali yo po ya nkuku ezate nyonso esalemaki na mpoasa ba moto cycliste pe balobi papa général e umela po ya boye ezala na nuté otie mibeko kasi bolingo pe ya bakongole ezomonana toke siko na veni kabamba raveni oye kenda sango ezali ko sangisa ba commune misatu mobimba kasi eta ya veni oye komi nango pasi pe mawato anda ba detail na commentaire ya Leticia Nzevini
Aveni Kabambare oyo ekenda ntango boyeba ke aveni oyo esangisa 3 commune mobimba commune ya Barumbu Kinshasa pe Lingwala. Kasi aveni oyo eza ya kobeba makasi ti kote ya wenze ya Kabambare. Aveni ezali kitoko te kaka ndenge bozali komona makadam ebukana bukana mai pe efanzi na makadam awa ko tozali na ba periode ya mvula. Circulation ya mituka na bawewa ekomi pasi makasi nzela oyo esali tango molai depuis ebeba kasi ezali kozwa kara ya kosakana te epai ya ba autorite surtout mingi mingi epai ya bourgmestre ya commune ya Barumbu. Nzeleza kokufa makasi. Soko tali awa donge itaka Kabamba awa ti oko maratina boka sakuna nzeleza kobeba. Et où meli forma tozo kende déjà taba 4 mois 5 mois nzeleza kokufa muke 5 mois na loba na muke nzeleze kufa déjà bandakala venema sunga biso pardon venema sunga biso zatilingo bila tele le biso nzela oyo basa le biso nzela o poto za la lese to déclarer ka basa le biso nzela to déclarer te que non ba pesa biso ba mbongo na ba poche na bangote to na bezo ba bongisa le biso ka mboka pona biso ba mota ba nzela et ça le biso pe bien. Tozo mona na bakwe mususu ya Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, ba veni mususu ezali kolata elamba ya sika, kasi pona nini aveni Kabambare ezali kozwa kara. Population esengi na ba autorité ba bongisela bango nzela po nzela oyo ekomi kotungisa bango makasi pe bakomi na ba difficulté kotambola ba chauffeur mingi bakomi kokima nzela oyo suite ya etanango. Soki aveni Kabambare ebongi population ekosepela makasi awako deuxième mandat ya président de la République ebandaki déjà population bazali kotala bazali ko jumelé pour l'avenir na bango. Rompwe Gambela te baki yango rompwe ya solo rompwe ya salité kasi lelo rompwe Gambela alati lele ya sika rompwe Gambela ki toko makasi soko tali robo sana yango tolanda. Rompwen Gambela oyo ezwami na komuni ya Kasavubu elati elamba ya sika bino moko boyebi kote oyo ndenge ezalaki mabe fulu salite mususu bakomaki kobenga ngo rompwen solo po awo ezalaki soki kaka bokomi pembeni ilfo kanga zolo buchafu ezalaki awa ya kosakana te kasi tangu kaka gouverneur ya ville province ya Kinshasa ayaki kozwa sanction après ba élection ya 2023-2024 vice-gouverneur Jekoko Gérald Moulumba ayaki kozwa ngwende pona kosala intérim na ngonga mukie abandaki salu na ville province ya Kinshasa ko bongisa ba veni et puis awa rompwe Gambela ba ye ko bongisa ngo botala ndenge komi kitoko baloni ba pelouse minda awa na butweza la kasuka ba kinoa ba komi ko profite ko ya ko kanga ba foto pona elengi o ezo pesa na butu suka population esepela ki makasi komola musala Jekoko asali ba mitunaki pona nini chantini asala ki yangote alors que na ngonga mukie Jekoko asali yango ye awumelaki eloko salemaki te dossier oyo esali kitoko pe population azali kosenga ba rompwe mususu elata langi ya sika lokola rompwe Gambela. Tozali awa na komini ya sele, la police akangaki bakuluner oyo pe a presente ki bango na population. Tu andaba detail na commentaire. Ba population ya commune yansele plus précisément na quartier Mikonga 1 ba azali komitu na soki bango pe bazaka kaka na Kinshasa to soki ba kondia mboka batika bango basundola bango ndire kaka bazana parti moko hors planétaire ndeti moko lalelo ba bandi basemaki terreur pe désolation kozai dete ba sakaje pe ba ekopanza ba yibi biloko ndeti kaka ba mesala kasi ezalaki nde 99 jours ya moyibi jour moko kaka ya mokolo ndako
moto azalaki propriétaire biloko ye ayibaki ye pe atika kite ayaki lokola plenya alobaki boeli boso ya micro ya Mag FM ba mi balo bomoni wana na mosi na bango ba ko télévision na maison ba ibiso 22 pièces ya maputa katia 70,000 na kitala tala ya munene à $20. Yango, tu m'as dit que mon courant de justice, mais c'est mon résultat. Ne, tu commets la bongo, pas qui des droits, pour à rendre. Mou le bête qui bat 3 heures du matin. Nga zalite na kanga kinda kuna nga fongola. Na kenda ki plateau na kaya passe, moi na nga zakuna zobeli. Na tiki nda kuna nga okanga fongola. Na eko kuta nda kubabuki. Basu nga télévision, na mi. Parce qu'il y a presque moi biloko mingi na ndako matiki pe ndako na ngapoelele mode opératoire ezaka kamoko ba misusu ba commander ti ba cible na bango pe bazali ko banga na ba jour à venir bazala na ba problème na ba quartier parce que ba kuluna oyo to pe ba miyibi ba identifier ka bango ba yeba ka bananyo ba koma ka lokola ba témoin gênant po ba éliminer na sima ko sala ba opération po ba pesa bango liberté ba opérer lokola ba maître ya terrain bana wana ba ye retour ba lobiki ba ye kulukandenga babu mandenga kon na kangi moko na bango nde tulandaki o wana na bana basi na ba quartier mudiba population tulandi o wana pembe suto zui bazo ngate ponso ki bazongi o mama lobi tokusaela Bourgmestre ya commune on s'est peu mpanzi na ye azanga ki maloba te pona ko encourager population ba ko opérer ernyo sona la police na tina ya ko démanteler réseau oyo po ete ba ba ko tina bango e pa ya ki des droits. Je pense que la police ce matin vient de mettre la main sur les incivils qui sont en train de déranger ou terroriser la population. Il est aujourd'hui est devenu les cibles des criminels parce que il y a d'autres qui prennent fuite là-bas ou prennent fuite au niveau de la ville et tout s'y vient se réfugier de ses côtés. Je demande au général de la ville vraiment de faire en sorte que la police de l'Ancelé soit active. Nous avons les problèmes de l'effectif. Nous avons les problèmes des matériels. Donc nous demandons à ce que l'Ancelé soit doté encore de matériel, notamment des jeeps mobiles qui permettra de faire des va-et-vient à tout moment. Et Sengeli Kosimba ke population azali ko lela insécurité o eza causé na ba opération na bango butu butu pe bazali ko banga ba problème to pe ba danger minene e koma na mikolo ezali ko ya o ekoki ko impacter vie ya bana na bango na ya bango moko e sika population alela e Sengeli ba autorité bazwa mokano ya koya na lombango penda po ete problème oyo e si la mbala moko ba wewa quelque soit distance au bonnyo so bazali ko kende kasi mutu na mutu apesa ka pri na ndenge ye alingeli pona nini twanda ba detail na commentaire. Comportement ya ba motocycliste to ba wewa e komi ko pesa pasi makasi e pa ya population na ndenge ya mukete soki kaka obimi na nzela o telemisi moto ezala ozo kende musika te okoyoka kaka 1,000 francs 1,500 2,000 francs to mata donc po ozwa moto na 500 francs e koma mama na problème surtout soki kaka likolo e bandi ko yinda toto komi na poko a choix ezate oboyi otiki peye ba soki deja moko apesi prix bangonyo sondenge moko lokola ba mama ya bwaka nzoto oko tuna oko lembati oko mata po soki osali fier oko telema na yo monument ya Lumumba na re yango tozali kosenga kaka na bawewa bo lembisa muke surtout ke pasi eza makasi na mboka system oyo ezali konyokola bakino makasi mutu soki azana mbongo te oko mona bandi kotambola makolo na ba risque so mingi mingi na butu po soki akutani pe na batu mabe lokola insécurité zali makasi na Kinshasa ba kobotola ye nyonso azana ngo to pe akoki ko perdre vie na ye e kupe sa pasi na libota tozala ka pe na souci ya baninga ennemi ya Congolais ezala mupaya kasi Congolais ye mukote boyoki na ville province ya Kinshasa tomoni ba malewe tondi mboka ba malewa wana ezo kusunga surtout ba célibataire to pe ata ba marié oyo balembi baboyi na bango kolamba kasi etani ni ba malewa wana ezala ngoto wana ba detail na commentaire ya Leticia Nzegeli. Comportement
Comportement ya ba motocycliste to ba wewa e komi ko pesa pasi makasi e pa ya population na ndenge ya mukete. Soki kaka obimi na nzela, o telemisi moto ezala ozokende musika te, okoyoka kaka 1000 francs, 1500, 2000 francs to mata. Donc po ozwa moto na 500 francs e koma mama na problème. Surtout soki kaka likolo e bandi ko yinda, toto komi na poko a choix ezate oboyi otiki pe ye baso ki deja moko apesi pri bango nyonso ndenge moko lokola ba mama ya bwaka nzoto oko tuna oko lembati oko mata poso ki osali fier oko telema na yo monima ya Lumumba na re yango tozali kosenga kaka na ba wewa bolembisa muke surtout ke pasi eza makasi na mboka system oyo ezali konyokola ba kino makasi mutu soki aza na mbongo te oko mona bandi kotambola makolo na ba risque nyonso mingi mingi na butu poso ki akutani pe na batu mabe lokola insécurité ezali makasi na Kinshasa ba kobotola ye nyonso aza nango to pe akoki ko perdre vie na ye e kopesa pasi na libota to ezala kape na souci ya baninga ennemi ya kongole ezala mupaya kasi kongole ye mukote boyoki awa tozali na elenge sa bijou ya nzela oyo president de la republique Fatshi Bentomou Kantombolo apesa population en koto kasi pona bango oyo ezali kotungisa bango po yango ezali trop sale ezali bouché ezali pe na se soki mvula ebeti inondation elobinga ye awa na makala le destin pongunza ekenda sango na mai obozo mona ekaboli ba commune belé uti selembao ngiringiri pe katisi na ngamba kalamu awa eza nango ba mbisi te bino mo obozo mona ngo eza bongo milangi ya plastique nde etondi na mai oyo ba oba timela mamba misolo bango ba olokota po bakende koteka kasi mabe nango mai moele kezate bongo na tango mvula mai o bozomona etonda kana banda ko ezali pembeni na bosoto nyoso baimboka balela balela balemba enkipa nani akotala bango etali bino moko bo bundana na milangi na bino bameki bakokite babeleli FM Mag balobi Fondation Malua yo moto ya nil na le droit d'être resté sur la terre lobela biso na nupo awa paseleki bana makala balobi ya mbalo na FM Mag ba konde senge na bango bayoka po baya kolongola bosoto oyo mai eleka na kimya po tango vule kobeta mai pe echola na ngondenge sengeli po ba mai ya salte oyo bino mobotala ndenge bebi sinzela kitoko te tokomi na suka ya Mag FM ya mokolo ya lelo ngai donc Clark Kololo Molobeli l'homme a multiple casquette nazalaki na plaisir ya ko présenter bino yango kasi avant ya kokabwana bino ezalaka cadeau signé Mag FM mes amis page rose tola joyeux anniversaire à toi CP Jadon c'est fou joyeux anniversaire motama ela mobutu kudulo ya mboté longévité prospérité nyonso ya malamu ezele pa na yo CP Jadon c'est fou kuna na BTP 3 Christian Kabuya tombelio ba joyeux anniversaire na yo pe beti nyonso oyo bazalaka na yo balingara mingi pe olingara bango mingi ba tombelio ba joyeux anniversaire na yo nyonso ya malamu ezele pa na yo motama ela mu bénédiction longévité prospérité nyonso ezele pa na yo ya kitoko République Nzambe abaxela yo une année de plus au baxi na mukolo na yo ba bénédiction ezala kuna yango bana BTP 3 nyonso balobi CP na bango Jadon c'est fou barti kayo boité na part ya Christian Kabuya alobi joyeux anniversaire na yo joyeux anniversaire lisusu na Sylvain Gandou kalala de la part ya Torres Atibo azali cameraman monene awa na FM Television Sylvain Gandou kalala joyeux anniversaire na yo mbotama ila mobutu kundulu ya mbote ndenge kaka balobaka yango bangulu ezali kobomba makuna fête ya monene ezali ko se préparer et pa na ye moko pasteur mwana ya pasteur balobi joyeux anniversaire na elimo santo etonda na yo balobi kuna makamu nyonso eza déjà bien parce que papa déjà papa pasteur ici a préparé nyonso pona mwana na ye Sylvain Gandou kalala et surtout bango bandini Torres Atibo po azali mondimi na ya papa na biso alobi akotika boete apesi joyeux anniversaire et pa ya mwana na biso Sylvain Gandou kalala o azali pe ndeko na biso o tolingaka mingi bénédiction prospérité nyonso ya malamu ezala epai na yo na ane oyo obakisi
Bon, mon indéné, si quoi vraiment, tu commis na souka, ya mag FM, ya mokolo alédo. Donc, l'arcolo, le mono beli, l'homme à multiples casquettes, nazalaki. Vraiment, un plaisir, ya ko présenter bino, ya ngo, kasiava, ya ko kabouana bino, biso topé, ça va toujours moté, et pas ya maman abiso, maman Denise Nyakeru. Oyo, alingara biso mingi, ope biso to lingara mingi, ya ondege to le barakaka. Derrière un grand homme, se cache une grande dame, maman Denise Nyakeru. Merci. Na moussala, au salé, kitoko, pona, papa na biso fachi benton, pona deuxième mandat. Oh, tozui et qui ne kara bongo, ba congolais, basali kole la sociale. Sociale nde, ya ba congolais, papa na biso rubaki calme, ba congolais, ba romo na sociale kalate, dollar, to résoudre problème nango, et zali ko kita nango avec un pacte pays théologie. Tope si sou mbote, pa ya papa na biso, oe ratakate, kolo na biso, kolo chen oyo, le patron, maître Billy Maloua Cléophas, et oazali président ya fondation Maloua P. Papa ya moté mamala mo papa ya bana délé yango to pesi mbote ka ndenga lobaka nil na le droit d'être heureux seul sur la terre ngai donc la kololo na zala rajinanga na plusieurs terres aux alangai moko sans bino ba téléspectateurs nangai mosapi de kolo merci nzambe ndengo ba télé biso ndenge to tchi mosapi de kolo ndenge ka ko matisa biso nzambe a solo Jehovah to na romini po nos na lobi ezavre to resta ti boza ki na sima ya caméra fonci peta kazaki na montage pegelo muya Azalaki, la réalisation. Merci.